ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre. La championnat Opremadi, di Kinadone Kandono Tetela, Kiema Fumbe, en direct de la Suède. Katina Masolo, ya Jonas, Masolo ya Jonas, Oyungana Lobi, Oprema, Mobile Oya Kimi dépense à salon, Mobile Oya voté dans le système, ya Kovo, Li Bengele, Kovo, Mukokoli. Là, je vois abonné Nyon sur Yadikina TV partout dans le monde de Sikabozali, ba gros coucou Nabino, vraiment sans oublier, ba sponsor officiel Yadikina TV, là, je vois Madame Kaodi, maman sociale, Nanalia Yote, Atombola Moussapi. Là, je vois encore mon vieil, Benz Benzoula, 4x4 double pression, la force tranquille. Et là, je vois 6 fois maman, Madame Odimba, Kolo Ekto, Yabino Yangwana, merci, na soutien, merci, na ba conseil, merci, na ba encouragement, vraiment. Et qui n'a tout droit au cœur. Et je profite aussi de saluer les champions de mon cœur, papa. Merci pour ton soutien. Vraiment, Batoto ya Congo, Boyo Kalisolo, l'air est grave. Bokoto, Bokoto, Bokoto. L'élo, c'est la vie. Na rien à suite et fin, il y a papa na biso vis na maman mimi. Juste pour na koloba, ils allaient conseiller tout solo là. Que la vérité finira toujours par triompher. Okoyo kosa lelo, mais nzamba osala ni na ko confondre yo. Mokili mobimbe moni, ba mama balinga ka infidélité te batoto ya Congo. Bana masolo kati na Jonas, ba mama ba kondana ka soki mobali azana infidèle ou asali infidélité, ba mama tozalaka vraiment batali boso pona ko condamner. Mais chose grave, je vous dis, pendant que j'ai visionné vidéo ya Viswana, j'ai eu des larmes aux yeux. Moutaza kolela salinga pasi olena na condamné, mais j'ai eu compassion et je ne suis pas la seule. Ya ko sentir ndenge wana. Donc pona koloba ke non Nzambe aza capable ya kosala nini, ya ko simba mitema batu eloko ngake memela yo kufa, eloko ngake zalelo mabe mesali nini, batu bazui compassion. Batoto ya Congo lobi bana matadi batambolaki ba marchaki pona vis na bango tala mokili mobimbe sali nini etelemi ole to condamner vis na ndenge qui soi-disant a violé maman Mimi, la femme Oazana nini na iPhone, je sais pas ce qui 20 ou 35 ou ça va coûter $1600 ou dollars canadiens na éviter waneza ba entre guillemets ba entre parenthèses. Donc voilà un peu. Donc et si passe les camboyo attends que mon pandi sango et ko le kate sans que to bete lango c'était juste pour na koluba pour na bana na nzambe batanga ka Bible. Et ça les mêmes histoires où seulement qui na livre Esther. Oyo amana yaki poisala nini apandre Mardoché. Mais minyo alinga ko pendre Mardoché ya moko ye moko azalela ki pendu. Ndenge moko na mamimi mbelio ayaki patia vis mbelio ane tourner contre ye moko. Na minute tozolo maman Mimi a porté disparu. Na minute tozolo maman Mimi musala imeni, musala sali nini esili. Pourquoi? Parce que mutema mabe. Ce qui est grave à toto ya Congo ba maman, il faut pas totika katoza la utiliser. Pourquoi? Parce que pour mi bali bali ko sala loko moko boye pour ba kopesa yo mbongo moko boye, ça ne vaut pas la peine. Maintenant qui est humilié, c'est maman Mimi ndaza humilié, yenda za humilié, monde entier ba moni na o ba koye koye bate ba yebi chose grave ba toto ya Congo. Notre gouverneur avait raison. Tanga zo loba kete ngai na yo olobi ke lelo to sali amote ngai na yo bo excusez ngai le terme mais ezali likambo tamboli na réseaux sociaux, je crois bwande ko mona ndenge papa la biso visa ande ko lamenter abi ngai na ye de po ya mona mwaso to tambolaka to bimakana ya tanke mwasi na mobali malgré maman Mimi bandaki ko wanga na batoto ya Congo, malgré maman Mimi bandaki ko wanga na menini papa na biso visa ande koloba solo. Imaginez-vous un peu moto ba violaka moto okoko se retrouver ka bweni ou beto obandana ko déshabiller moi so yo lingo violer na bete la bino ba solo bato li solo batoto ya Congo selon bato bazali sur place selon source, parce que ngai nazana vidéo oyo eza ko lakisa ndenge vraiment bolimbisa ngai vis na maman Mimi baza s'accoupler. Vidéo ezali oyo vis azobima na maman Mimi. Donc ce que notre vice-président disait
ezalaki ya solo. C'est vrai, je condamne l'infidélité. En tant que moi en Nzambe, même pas en tant que moi en Nzambe, vraiment je condamne l'infidélité. Mais ezalaki entre les deux adultes, consentement ya ma mimi na papa vice pour basala nini babima. Mais maman mimi tellement ezalaki na mayele ya kolekela, ya mona kango ezakop, amona kango shida. Bafandi abemisi nini vice alobi vice yaka. Tango basali makambo na bango ba beti match na bango basilisi batoto ya Congo basali na bango amour na bango basilisi pendant que vice azosala nini na ndeko se reposer bino bobi kaka match donc match ezalaki mabe pendant que vice auti travaux aza kopema il était tout nu maman na biso mimi asali nini asabiller lokola déjà ndako ezalaki miné. Bato bazali déjà wana pourquoi parce que ezalaki piège ba piège qui vice ya lati bilamba nda sali nini akiko belela ke vice alinga sala nini a violer ndo moni même numéro 1 ya aner a se retrouver na kati ya ndako na minute mukie. Donc pour dire que bato bazali ko sala ni bande kozela likambo ngo sala nini ekomo. Chose grave que Nzambe a salinini a justifié même quand na masumu même quand na nudité na ye papa na biso visande atika kite kotanga kombo ya Nzambe abina yebi ki na sali mabe mema mimi soki na kufi liwana ngeza na kati ya nini na kati ya maboko na yo na yebi ki na sali mabe mebo piéger ngai nga na violer mamonte abande ko lubango bien aimé ba vidéo ezali soki otali na vidéo wana te komela ngai numéro WhatsApp na ngeko circuler wana na kotindelo yango. Donc pour dire que papa na biso ande koluba vérité, la vérité finira par triompher. Lelo lui il a fait quoi? Il est toujours dans son poste mais moto atiki poste na izanani mamimi. Donc 6 me baluka 9 ya kanisa ki mbelu alingaka tsuba vice mbelu ane poti yemoko na minute yo aza porté disparu na minute yo yenda kimi na minute yo nidité ya ye mama mimi ndezo tambola na ba réseaux sociaux vidéo oyo ye na vice baza ko beta match ezali. Donc pour dire que balobité lisolo nazo beta tant batindelinga vidéo na lingi koyeba. Merci beaucoup Matadien bana Matadi baza vraiment ya kosilika bana ya bakongo batoto nyosa bakongo balobité yazali gouverneur élu par le peuple boko ko yate na basali je po sala ni bolongola. Pourquoi? Parce que naza ko rappeler bino ministre oyo a tombaki na étudiante, lui il était viré sur les champs mais Nzambe na mawa à rendre vice à rendre justice. Donc pour na koloba yo salaka mabe yo zalaka wana pour na salaka baninga basali je na oyana lisolo moko kaka na kati ya masolo ya Jonas oyo ndeko mobali abengi juste kana makambo oyo likambo ezali kokomela ye asalaka pesi sali je moto asalaka sali je fi wana malheureusement akufa mais ye après des années Nzamba yeko interpeller que non likambo yo salaka wana soko salite yeba ki ikomemela oliwa pona koloba ke totika mabe surtout bana basi biso ba mama to zala banzela to bato ba ko utiliser pour atteindre objectif na bango. OK, objectif ezalaki souvent je crois c'était mibali de ba mone que non faut ba longola vice ne sika wana mais koleka na nzela ya mamimi ya mona yeba ka koko moko ya mukolo mwana na ye. Donc koko na zo beta moi sina en plein air boy ayebisa lobi mwana moi c'est ça mutako sakana ete moi c'est so lobi anuire yo akonuire yo. Donc pour na mamimi mobali wa wuti ko mima bo excusez nga terme na tolo na ye na moins de 2 heures nde aniye abotoli bilamba aboyi bazipika ye même liputa na ye. Vous voyez un peu. Donc pour dire que moi si soka kanya salo mabe akosala yo penza mabe na ndenge moko ya kosakana te bolimbisanga ba mama yango ba mikolo bakoko na biso baloba kolia na mwasi kolia na ndoki ya mwasi alimbisaka te. Franchement lelo na moni comment na moni Jezabel kati na mamimi na moni comment mwasi wa koisaki Samson, elle s'appelle encore comment. Donc c'est un peu ça. Donc azola na mobali azola mukane mais azolingele boule po atekaye. Donc c'était pareil avec maman Mimi. Donc pour envoyer Sabino na ko tia lisusu vidéo juste il y a 3 minutes il y a quelques minutes pour to land ensemble to
mona ndenge papa na biso vice azosala nini aza koimplore ke te basali ngai je oyo ezali sale je bomonte nga ku soki eza mpona mosala na kotika donc azolela azorepentir nzambe na biso alingaka ndenge wana ntango tosumuki papa asopi motema na vice asopi motema azolela lokola mwana moke aza koregrete il était prêt même ya kotika mosala pourquoi parce que et loko ekomelaki ezalaki nini c'était grave. C'est ça notre Dieu. Il vient nous secouer, il vient nous défendre dans nos faiblesses, dans nos tout nzambe wana sala nini atelemaka pa kota likambo na biso lelo tozoloba papa na biso vice gouverneur aza na ye na mosala na ye comme si rien n'était. Oui c'est vrai eza pasi mais batoto ya Congo, la championne en direct de la Suède, mama vice, madame vice, et si kozali, limbisa papa na biso vice. C'est vrai à sali mabe, mais ils a saligé. Ceux qui ont monté telem sur une goye baté, pour la koloba, la plupart de nos hommes sont infidèles. Waneza papa moko ya 92 ans d'ayebisangay. Alors au moins 95% mibali. Bazali infidèle, même une seule fois na vie na bango. Soko olinga kondimate, gloire à Jésus. Mais wanezali likambo oyo moto avec expérience ya vie 92 ans lobi ki non. La plupart des hommes bazalaka infidèle, mais alaka souvent basi na bango bayebaka kutu te ke mibali na bango bazala ba infidèle. Ba o bakoyaka na mababe zalata mo sa a yebi ke mobali azalaki infidèle ndasala ni lem susu akopona alimbisa o alimbisa te. Mama Vice, la championne en direct ya Suède, asengi olimbisa. Soki ezalaki ngai nde mobali na nga ba emilie ndenge wana soki ke nazwaki vidéo avant même ya na ndako moi-même j'allais aller chercher mon mari na ngaki na yamba pourquoi parce que ndenge azalaki wana tension makambo ebele donc na faut pas bakoke ko perdre ye mais nzambe na mawane asali nini atelemisi déjà le lendemain pourquoi il y a des images oyo papa vice akende kokutana na vice gouverneur ya Congo central donc pona koloba mabe efutaka te. Tout ce que l'homme aura semé, il moissonnera. Donc ça sert à rien batoto ya Congo. À cause ya poste. Surtout biso ba diaspora mingi ba fandi na Europe awa. O boza ko kende Kinshasa pona ko sala nini ko kende ko za ba poste. Il faut qu'on sala très attention. Pourquoi? Parce que batoto tika kuna ba koma na mo ba salje mama yela mabe bazali prêt ya ko sauter bembe pona ko sala n'importe quoi. Donc vraiment na ne ko tenir ko yebisa bino ki 6 me baluka 9. Papa na biso gouverneur alobaki ya solo babimana mama Mimi. C'est no bon mona ki wana tikala ki mutakala pourquoi parce que il venait de faire l'amour avec maman Mimi pendant qu'il y a za kopema maman Mimi tellement za maline alati bilamba abeleli ki ba violer lokola ndako ezalaki mine po ezalaki jeune bango ezalaki cour ba montaki po papa na biso gouverneur a perdre musala na ye mais tellement azalaki élu le peuple d'abord et ça peuple ndeza kana pouvoir malgré na bamboka biso to respectaka ngote mais bana ya Congo central ba telemaki po na vice gouverneur na bango babi ça les gens ne koleka te ya za mutu to votaki même na potopoto na même na buzoba na to ndimie za la ndenge wana na minute oyo batoto ya Congo ma Mimi tout la mwisi ya zaza donc pona koyebisa bino ke mabe futaka te na lingi bino mingi vraiment bana masolo ya kati na Jonas na lingi bino mingi ba abonné à Bikina TV soki zamba liboso mona nga soko lingo mona nga yaka na ndaku na ngai Bikina TV sur YouTube kono kokuta ba masolo ya ndenge na ndenge vraiment koyeba ko se divertir comme il faut surtout week-end yango yo vraiment mukolo ba papa na ba mama ba sepela ka bana nyoso baza ya kolala donc mona ba donc tous wa timing était pourquoi il faut tout savourer week-end vraiment donc il faut et ça la savourer. Vraiment des gros coucou. N'a pas rien la championne. Autrement, j'ai dit qui nous donne quand on était là, qui m'a fondé victoire. Katina na faiblesse. Victoire. Katina buzoba. Victoire et sika. Banguna batimula kilibulu po visa zindame. Zambi na mawanae. Asali nini. Alongoli apesi elonga tala likambo tamboli mokili ba mama ba silika kete mobali alinga violer moi si mais biso ba mama mingi la plupart na sima ya vice donc pour dire que nzambe wana za vraiment capable ya kosala nini ko toucher mitema bato na faveur ya vice. Donc Dieu a fait quoi? Il a touché le cœur des mamans, le cœur des gens partout dans le monde entier pour faire quoi? Pour avoir compassion na vice na biso.
vice gouverneur. Vraiment nalingi bino ya mingi tokutani mbala sima na masolo ya kafu kafu.